Bonjour, bonjour la famille. Bonjour, bonjour. Mbote na bino bino nyonso te ba bolinga maman Eliane. Tout bon, boa bien. Ba eh bon na bino ba mavimpi. Mko wazima, est-ce que vous allez bien? Biso toza na biso bien. Il a faire ajouter. Eh. Dans 3 km, prendre la sortie en direction de l'avenue Napoléon Bonaparte, D913. Et voilà, nakanisi lelo bomoni nalakisi lakisi bino mwa kulisa mosala hein? Koma mwa moke moke kolakisa ata tolakisa nyonso tu te, mais quand même, hein? Mwa kulisa mosala, mosala esili nde toyebisa bino ke biso toza kaka tolambi lelo, bolie mpe kaka lelo, mosala esili. Sikoyo tokoma okende na salle de fête. Toza na nzela biso nyonso tu na kati ya motuka na équipe mobimba ya La Providence. Ok, merci beaucoup na bino nyonso tu oyo baye bodisposa ata na bino mpona kotala mama Eliani tu to mpe mpona kosepela na makambo mama Eliani to asalaka. Merci beaucoup. Soki eza mbala liboso okutani na nga, na osenga na os'abonner na Eliane Nitu TV. Après avoir kos'abonner, activer cloche ya notification mpo ozalaka notifié soki émission ya sika ekoti. Ok, awa biso tosalaka baémission ya mabala, baconseil ya mabala et surtout service traiteur La Providence oyo eza mosala ya mama Elia Nitu. Yango wana 14 ans d'expérience. So oza na mposa libala na yo ezala kitoko, ebonga, koluka mosika te, benga obe mama Elia Nitu ya service traiteur La Providence. Sikoyo toza na kati ya motuka, bovandi kaka calme, bo boloba te po ani kanisa sikoyo nitika na nitikaka na anga moko boseka. Ma Maria, mama Yesu, olobi ni ma Maria nanga mama ete banda koluka totala tout à l'heure, mama Maria. Tozokende. Balobi moto aliaka na motoki na ye. Tokeluka lipa na biso, lipa na biso, lipa na biso. Pokwa lipa na biso, lipa na biso. Toluka mwa lipa biso, tokokoluka ya kolia, tokoluka ya komela. Toyaki mboka moluka. Na mboko soki oluki te, okozwa mpe te. Babaki toza kutu nini, 13, hein? Abaki 13. Saint-Germain na Rhin. Oui, Saint-Germain, mais nabaki abaki 13. Boyokaki bongo bino mpe? Normalement eza na péage côté tokokende. Si si, péage. Signal GPS perdu. Hey, Nzambe alola. Dans 150 mètres, prendre la sortie en direction de l'avenue Napoléon Bonaparte, D913. Hey, Prendre 13 la yango. sortie en direction de avenue Napoléon Bonaparte. Hey, est-ce que tozwi bien? 5 km. Babaki sortie 13 yango te, hein? Au moins Ekomi route 13. inconnue. Namonaki kuna ekomaki, namonaki sortie 13. Eh, tobungi po GPS mpe ebungi, eh? Oui, akomi route inconnue. Parce que faut tozwa kuna, nga namoni kuna Saint-Germain na Rhin. Soki tokotourner. Continuez sur A86 pendant 5 km. Tia bona azwa nini? Esalaka te. Nakosa demi tour te, impossible de faire demi tour. Ah oui, 16 minutes pour tozali na 8 minutes. Oui, faut tokende. Fa toke na likolo kuna. Oyo tunnel na mokuse wana. Oui, yango, hein? Oui. Tozwi tunnel, tizwa. Zwa oyo. Fa tomata likolo bongo tokana na ba 13, hein? Eza 34. Etie combien de minutes? 14 minutes. 16. 16 minutes. 14 km. Tobungi kasi ti. Toza na biso na 8 kuna bien, tonga to Saint-Germain na Rhin, tonga tokende biso. Kasi tobungi ti. Toyesa papa ke. Ah. Bo papa ndenge akoseka ntango soki nabungaki mama wana, azwi lisolo akobeta ti. Omoni ndenge Wana abwakelanga mboka lokola Moïse Mbiye. Ta place nga nango tya carte. Nayebisa moko na nga, ah, pamba 10 € vraiment moyen te, 10 € 80 kafoti. Nazobisa bino elobi nini bino kuna kaka o. Nga nayokaki soki 13. Nga naoyebi biso Saint Germain, nga nkangi ka Saint Germain na nga bi. Fai tobima kuna likolo e. Nga namoni ka ozokota koto. Oh. Nga bikoto péage mais yo okoti kaka. Kasi tobungi ti, bomoni makambo yango, tobungi. Ah, tokozwi tinela na so ya mokuse, boyebi, tokokende tourne, tofuta péage deux fois. Oh. Mais oui, toke tourne, tofuta péage deux fois. Mais c'est ça, hein. Vers okeka boye vraiment. Presque 11 euros. 22 euros. 22. Oh, Nde ah, ata ngai lelo ye. pamba. Yango na préfaction nabimi, natuni nanu papa na ozwa nde ene aexplike ngai. Faut Bomoi tozala sikoyo kuna. fo tozala kuna likolo ko na regrete. Namoni Saint Germain, nayebi toke Saint Germain na ngai, nga bi mama kuna. Yo, Yo mpe nayebi te okoti nini nakoti koto oyo. Likambo nini? Kende kaka soki okende, papa. Oyebi te awa nini ezali, oyebi te awa eza na 70. Botana ata bino motina. Osi batie 70, baa balingaka 70. Tindele Eh. eza eloko ezotuta bato na motu. Oyo mituka minene eleka ndenge. Elekaka te, ekotaka Ka te. bavoiture. Na voiture ekotaka te. Voiture. Eh, bomoni nde tobungi ye, bande biso tokoke mosala, tobungi, nazwi nzela mabe. Bomoni mosala mpasi ya vi ya potoka yango oyo. Bomoni tinali, tokoti tinalo nde tutaka bato na motu. Motu. Bon, bino mpe bovivre yango kaka nde biso tovivre. Ezala elengi tinele yango. Eh, tinele oyo. Kitoko. Jour nakotaka mba liboso na bi, eh, tinelo nakokota yango lisusu te. Na bino nakokota so na tinelo oyo te, tinelo nakokota te. Mais sikoyo na mesa nango nakipa su te. Eh, bandeko, bokende kosabone kuna na Lia Nitu TV, botala makambo. Bomoni tinele, eh? Tinele. Ah. Eh. Biso yeyo tooluka na motoki na biso. Poto ye. Balobi na motoki na yo nde ozwi lifuta, eh? Ah, yango Oh, oyo. la vie est belle. Travaillez, prenez de la peine, oh. C'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po te nazuwa mosolo na motoki na yo nde ozwi ye ye, oh, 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 la vie est belle, ye ye, oh. Eh, poto toyaka Oh, moluka, la vie est eh. belle. Eh, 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 tinel, bomona tinel, eh. Tinel yango mpe molai awa, en plus yaka na 70. E ngai ye, torate nzela. Heureusement ko tobina biso mpe ka na heure, totika na combien? 15 minutes. Tokomanda na 8. Eh, tozwi 7 minutes ya retard ya nzela. Eh, yango na biso mona biso bino tobima avant, hein. Toyeba nzela te, bomoni sikoyo. Ah, imagine toso tobima na retard. Bosabone, sabone kuna na Elia Nitu TV. So bwana besoin service traiteur, bohésite te. Bomoni biso tosaka, balambi lelo, bolieka lelo. Biso nde mosala kote mosala, vous pouvez dormir sur vos deux oreilles, hein. Kote na bobanga na bino te, mpo tosaka na biso mosala. Olala na Eh, kimia. ozala vraiment kimia. Tosaka mpe mosala, toza mpe na retard te, tozalaka na heure. Kolia kitoko. Kolia kitoko, kudia mbote, kudia kosabalala. Okolia. Kolia Ata kaka. 4 heures, 5 heures. Okolia. Kolia na yo kaka. Gogo. Eh. Kolia na gogo. Chantal ozoloba te. Ah, Violette. Oyo kati ya kutu alali, Violette kutu pongi. Olala te. Eh, mama. Oyo tinali oyo, bino nyonso bosolola, bino bozala bo botiki nga mo. Heureusement oyo toza nani. Eh, bino boolalalala, eh. Balingi pongi. Lali aza te. Talali aza te wapi? Mama Chantal Kile okenda wapi yango? Mama Chantal Kile, mama Chantal Kile akenda wapi? Mama Chantal Kile, bandeko, donc tozwi 7 minutes ya retard, hein? Mais totourne na biso kaka, tozongela kuna ti. Ah bon? Si tokoki kaka kotourne. Ouais, soki tokomi na suka. So tokomi na suka, totourne kaka, donc todépense deux fois nini, eh. Non, todépense te. Si tofuta tofuta su po tobima ti, kasi gratuit. Nonga na kati nde tokoti bo tofuti. Tosukela wa. Nde tokotourne biso, fo tofuta ti. Olobi ni bamari. Alobi soki one to carte ye te, tokosukela wapi? Ni carte? Ah. Te, avant nabima nazwaki 50 euro ya papa. Namonaki yango na nini, namoni 50 euro ya papa na nini, na mesa wana. Omonaki yango te na chambre to okotaki na chambre? Si si, nazwaki 50 euro wana. Nga atambola maboko pamba te. Na voiture, so na voiture, chauffeur atambola maboko pamba te. Chauffeur faut toujours nde na bo voiture eza nango na gasoil plein, sans problème. Eh, en tout cas, eh, mama, nakie wapi? Ezala molai. Tine na molai boye. Yo naoyeba te soki tobima te. O wapi? 33. Sortie 33 a 86. Toza sortie 33, hein? Oyo mosusu tobima na Creil, na Créteil. Te. Versailles kuna tie Versailles. Totikala na 86. Toke Versailles te. Totikala na 86. Non, mama lamu tozwa Versailles. Tozwa Versailles, hein? Oui, ke Créteil. A 86. Ouais. Te tozwa A86. Voilà yango A86. Kuna te eh. Ma Véronique, makambo nini? Tozwa na A86. Par rapport balobaki bien A86. Balobaki ah ma. Kasi yango mpe asali ocontourne yango apesi yo sikoyo. Tala yango il faut tozwa A13. Bino mpe biso koto toyede mama ozoseka. Ozoseka kotala mama yango azotourne azolakisa deja ndenge ocontourne. Si si. Ozomona GPS nga nazomona te. Po otomboli motu te koma nyoka. Ta bacontrole bazala na tro ozala tike tokoma ndeni girafe wana yo wana mpe ya mosala bacontrole okoma ocontrole tocontourne ko aocontourne asala lecture fraîche tozwa A13 hein? Eh, en tout cas po to ezalaka a kaka pembeni mais soki osi obungi tika soki osi obungi nzela kobaluka boye eza te kende kaka namoni lokola nazwa contravention nde natiaki vitesse makasi tanto bando oswana na bino wana emonana su te surtout na place ya boye omona te omona te omonaka ye na ndako pa contravention mokolo na contravention moyaki na ndako yoka papa eh mobela contravention nga na tuna voiture na yo na voiture na yo kote ni montre nga bi eh kamunuko papa soki okendaki montre ngai te nga nakomi montre te pardon apo yeko ba oui nga bi nga naki montre te ah bon bo accompagner biso kaka pe boye bo accompagner biso kaka toleka tunnel bo tozaka na tunnel na tobimi te yo moto États-Unis na États-Unis mpe tunnel ya boye eza tomoni tunnel suka na États-Unis mpe bwana tunnel oyo tunnel namona ya Paris ya molai koleka batunnel nyonso eza oyo oyo na défense eza na tunnel na Bobigny ah Bobigny mpe na tunnel ah tunnel mama oyo tour moko tokutaka Lyon après tokutana na bouchon moko ah so batie ekufi osambwe obenga dépannage soki dépanner obenga no dépanner obenga dépanner aya mais eza force à faire yango loba nango papa mwasi abonga na voiture akala te mwasi force abonga voiture ya sika bakamera mpe omona yo te so voiture ekufi kamera mpe omona baminute yango ezobakisama kaka emondi ekoma ye 12 te parce que nakoma okema lembe yango wana kaka boye bomonaka ti tobima na tunnel en tout cas mama Yesu olobi bonde nzambe abatela biso na mawa na ye te biloko nyonso se ekoti na makambo nyonso si tosali kutu na maquillage ngai nabosani kotya fer à jour fer à jour natie te fer à jour natie te te na problème te eh vraiment nde na loupe sorti wana yango to banzela tokenda toyeba te bopesi nga raison na bakanzela tokendaka toyeba te tobima à l'heure bomoni makambo sikoyo esali biso bo papa ndenge akoseka na ye ile na sambwe wana obwakelanga bajete lokola moise mbi te nakoka te na oyebise kaka asali calcul déjà ti eka tokomaka baka o bobungaki ya wana bando tya mama Marie nda bando tya ti Yakomona yakoyoka makambo mama na yo. Akomaka bajeta Moïse Mbiye lelo. Lelo ekweyaka na nzoto na ngai. Bajeta Moïse Mbiye. Eh, tunnel de okende kaka bandeko. Déjà tokomi. Tokomi. Eh. Papa azocalcule. Po tozalaki jana totika na 8 minutes. Nga na comprendre te nde nini tokoki kozwa nini wana. Comprendre te nini tokoti na tunnel oyo. J'ai pas compris en tout cas. Omoni ere abengi déjà mama ayebi ke nzela eza pepele. Baminute echange te, vu que toza awa na kati, abungisi réseau yango moyen echange baminute eza te. Réseau ya GPS ebungi. Kasi yango ekomi mpe recherche de signal. E mpe tokobima, tobandi oluka lisusu. Voilà, to awa sikoyo tolobaki nini kutu? A4. A86. Tozalaka na A86, ouais, kuna A86, tokobima A86 te, faut tozala na A86 kaka. Voilà. Eh. Ah, enfin touti na tunnel, tobimi. Ouf, tobimi libanda. Biso yo tobimi libanda e. Eh. Ah, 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 ah. Ah, bomoni eti biso 26 minutes. Continuez sur A86 pendant 4 km. Voilà, donc on se dit à tout à l'heure, hein, tous en concentré. À tout à l'heure. Pyramide. Tournez à Et droite, trop puis s'arrêter. votre Et voilà. destination se trouvera Ate sur la gauche. ebungisi bino. Voilà, voilà, voilà. Merci, mon Dieu. Nous sommes comme dans les pyramides, hein. Nous sommes arrivés aux pyramides. Tolobi, Dieu merci. Gloire à Dieu. Dieu merci. Eh, ah, peut-être, bah, c'est la beaufort, aura la providence. C'est la Prendre providence, la c'est mon direction boulot. nord sur les pyramides. C'est la providence, c'était mon boulot, hein. C'est mort, hein. Non, mais il y a un feu devant ou quoi? Non, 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 non. Nzela akota la Mais l'autre, présidente. on lui fait, vas-y, vas-y, mais il comprend rien là. Oyo azali liboso nde comprendre te. Ça, là, Oh. c'est dans la salle. Peut-être il est perdu. Oh. Oh, il est perdu. Alingi azonga awa. Alingi azonga. C'est quelle façon de faire? Franchement. Votre destination se trouve sur la gauche. Merci, non, oui, ok. Tosi tokomi na sikoyo, azobima mpo akee wapi? Tala bango mpe babungi ti. Babungi. Et auto-école. Oyo azokende me ye nde alingi O wana nde alingi abima, wana nde abungi.